Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. Oyebi, tokomi na moment moko, tokomi na temps oyo baoyo nyonso oyo bamona yo pamba, tokomi na temps oyo baoyo nyonso batyola yo, baoyo nyonso baseka yo, bakufa te. Bakufa te. Babenga yo amela milangi, babenga yo mwasi ya ndumba, yo moto ozanga ntina, ozwaka mbongo, osala nango eloko te, babloka yo, bapenaliza réussite na yo, bakenda kopanza yo sango, bakufa te. Tika banguna no bazala, mais kala mingi te banguna no bazochange langage. Kala mingi te bato nyonso batyola yo, bato nyonso bafinga yo, bazochange langage. Oyebi, basimbaka mutu nyonso te, mutu nyonso babundisaka ye te. Erreur ya banguna na yo, parce que bazobundisa yo. Mwana Nzambe ata atamboli makolo, mwana Nzambe ata azangi elamba, mwana Nzambe ata azangi ya kolia, mbongo esilaka, libala ekufaka, elamba epasukaka, mutuka ekufaka, mais promesse oyo Nzambe atie na vie ya moto ekufaka te. Nalingi nayebisa yaya moko, nalingi nayebisa mon frère, ma sœur moko, oza na bilaka ya Nzambe. Bilaka ya Nzambe na vie na yo epolaka te. Bilaka ya Nzambe na vie na yo ekokisama. Bilaka ya Nzambe na vie na yo ekos'accomplir. Lelo toannosaki vendredi ya prière. Biso yo toza na zamba, toye kobondela. Ma sœur, esika moto aza na okontinue koyebisa yo, babambaka libanga na mbuma oyo etela, babambaka libanga kaka na mbuma oyo etela. Bakritikaka yo parce que oleki bango, batongako mpo oleki bango, bakosela yo makambo mpo oleki bango. Bato nyonso baloba mabe no na nsima na yo, babangaka yo. So omoni moto aloba mabe, moto ya makasi alobaka mabe na nsima mutu te. Moto ya makasi alobela motu likambo ya face. Omoni ndenge basala likopa na basemeki no, famille no, baninga no oyo basala likopa na kombo no, bayebi ke oza fort ke bango. Moto ya makasi alobela moto en face, mais yo babangaka kolobela en face, yo bakendaka koloba na nsima, oleki bango. Esika oza, tia message oyo, partage, yebisa baoke naleki bino. Yao botonga yanga, yao bofinga yanga, depuis bobanda otonga nga, depuis bobanda ofinga nga, bokokana na bino mpe na nga te. Nga nazovivre koleka bino. Tala, moto akosa yo te, ovivre koleka bato batongaka yo. C'est votre humble serviteur, le voyant prophète Jérémie Kabamba, icône de la prophétie congolaise, 081 375 27 94. Oleki bango. Tala, oyebi, eh? Na bastatuts, na baprofil, koma kaka naleki bino. Yo oleki bango, yango baotongo, yango baokritike, yango baofinga yo. Prière ya lelo ekangoli yo, prière ya lelo efungoli yo. Yo oyo ozwaka mibali ya bato, yo kenda poto mpo ozwaka mibali ya bato, yo kenda poto mpo botola basi ya bato mibali na bango, osimba kisi mpo mibali balinga yo, ozosalela na bachance ya bato, obloka vie ya bato mpo yo réussir, obebisa vie ya bato. Na kombo na Yesu nalobi, eh, dans 10 jours, napesi 10 jours, oyo nyonso aza obstacle na vie na yo aokweya. Partage message oyo. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.